Bonsoir peuple congomani. Ezaya binonde koma sawa. Bonsoir, bonsoir. Nabino bayo bozali na Amérique, na Canada. Mais bonjour na baoyo boko de la nanga ilobi na Tongo na Europe. Bande ko ba bolingo sans plus tarder na okota mbala moko na sujet nanga. Na moni sujet nanga bomonde na komi wana nanga na komi la sorcellerie inconsciente. Oui, oui. La sorcellerie inconsciente. Alia azo se caché derrière mwana na ye Didi Stone pour na kosa la guerre na Koffi Olomide. Voilà. Bino batouza na ba plateforme ya na ba internet, je pense que bosi bomoni ndenge déjà guerre bandi. Na oti ko tia photo na poste nanga awa na ndenge Didi Stone a réagir na photo papa na ye atie na ite soki na Twitter ou bien na ba plateforme okaka ya ba social media. Papa na ye lelo a posté fille na ye a mukolo parce que Koffi azana bana mususu ya mikolo Koffi azana fille na ye a mukolo ya liboso Didi Stone, ce n'est pas sa seule fille. Koffi Olomide azana fille na ye Minou oya yembelaka elle et moi. Je crois bengaka ye babengaka même Miss Univers. Oui, Koffi abando benga mwana wana Miss Univers. Koffi vient de poster la photo de cette fille aujourd'hui. Didi Stone a répondu na photo wana alobi merci pour les services et bon débarras. Donc abina papa na ye bon débarras. Mes chers amis, question ezali boye, est-ce que Koffi Olomide n'a pas le droit de poster d'autres enfants? Est-ce que Koffi Olomide abotaka bana mosusu te, donc azana droit ko poster bana ne mosusu te? Koffi Olomide azana droit ko célébrer bana na ye mosusu te? Vous voyez, lorsque la sorcellerie devient inconsciente, ba église wana bokendaka boti kokenda église kolukaka bandoki. Bandoki ezana kati la sorcellerie, le diable c'est dans nos comportements, je vous dis toujours. Le diable se cache dans nos comportements. Tellement que Alia est arrivé, il a chassé ces enfants-là. Alinga qui même pas Koffi a sa banana visibilité. Kola ki saka ke ondre yende kaka botela Koffi banana ye Didi Stone, Saint John's, Saint Ron's, soki namba nini. Banana mususu nyonso wa ekarta bango. Donc bana Alia bakola baza ba égoïste, bakola ba yebite ke pasi ya bandeko na bango e koza la pe pasi na bango. Bango ba yebi kaka ke bango nde ba existaka. Bango nde fo papa na bango atia liboso. Bango nde fo bala kisa bango. Donc banana bakoli na esprit moko ya égoïsme, esprit moko babenga oni égocentrisme. Siko ekomi ko choquer Didi Stone ke papa na ye akoki ko poster mwana na ye mosusu. Et choqué Didi Stone. Oui, parce que na monde na ye o mama na ye a créé la ki bango, alakisi bango teke bazana bandeko mosusu. Na monde o ya mama na ye a créé la ki bango, alakisa ki bango kakake, ye Didi Stone nde princesse ya tata na ye, na bandeko na ye kande baza bana na o bauti na libumu ya li nde bana ya Koffi Olomide, les autres là, it doesn't matter. Didi Stone au moni modèle tobandiko kende boy. Je vais vous dire quelque chose. Je vais interpeller aux mamans congolaises, parce que bozalaka très fort na makambo oyo. Vous aimez beaucoup envoyer vos enfants à aller se battre votre combat. Bolinga kotinda bana na bino bakende ko bunda bitumba oya bino. Soko za na conflit na mobali na yo bitumba wana ezali ya bana te. Bitumba wana ezali ya yo. Kende ko gérer mobali na yo, kende ko gérer guerre na yo na mobali na yo, kende ko gérer ba conflit na yo na mobali na yo. Tu ne peux pas instrumentaliser les enfants. Kokomisa bango oyo babengaka weaponizing. Okomisi bana lokola weapon ya kobundisa papa na bango. Les femmes congolaises sont très fortes dans cette histoire. Soko za na problème na mobali, ozui bana obimisi liboso. Bana ndeba bana kobundisa papa na bango. Bana ndeba kende ko régler le ba problème na papa na bango. Ce n'est pas de leur travail. Ce n'est pas de leur place. Ezali place ya bana te bakende kobundela yo guerre na yo ya libala. C'est vraiment une sorcellerie inconsciente. C'est la sorcellerie inconsciente. Et ce genre de comportement est baby sakabana.
Didiston wana nenge bomoni ya bandi boy. Parce que Didiston na monde na mususu na monde na ye wana mama na yatikala jamais ko lakisa ye ke akoki ko partager attention à papa na ye na bandeko na mususu. Ça veut dire que papa na ye ko poster ndeko na ye, Didiston na moni yango ezali lokola infraction papa ne asali. Tandis que Koffi Olomide azana bana mususu e azali papa azana droit ya ko poster bana na nyonso. Azali na devoir devoir ya Koffi Olomide a pesa bana na ye equal attention. Ezali devoir ya Koffi Olomide a servir bana na ye également. Oya pesa ka Didiston il faut pesa yango bana mususu. Attention ya pesa ka Didiston il faut pesa yango bana mususu. C'est son devoir comme un père. Mais tellement que ba manipula ki Koffi Olomide na alia, ba longoli Koffi Olomide ba sentiment wana ya kozala papa égal. Papa o ako partager equal right na bana na ye. Koffi Olomide akoma kizengi, akoma ka kosala oyo ye alia tinda ki asala. Sikoyo ekomeli bango mindondo ekokomela Didiston problème parce que kala mingi te bomo na Didiston akoti na makambo ya ba drogue parce que amesana makambo oyo te, amesana ko partager attention te, amesana ko partager attention ya papa na ye te, amesana te, eza makambo ya sika. Cet enfant là risque d'entrer dans les dépressions et risque d'entrer dans les drogues. Et oh nyo se koza la faute ya mama na ye parce que mama na ye nde atikala jamais ko préparer Didiston ko la kisaye ke ozana bande ko mususu et que zali devoir ya papa na yo à partager attention wana na bana na ye nyonso. Mes chers amis, je vais vous dire quelque chose. Soyons honnêtes, soyons honnêtes. Est-ce que ezali parmi bana ya Koffi Olomide nyonso, est-ce que zana mwana oyo Koffi Olomide ya mwana Koffi Olomide a profité na Koffi Olomide ko leka Didiston? Il n'y a aucun enfant de Koffi Olomide qui a profité de Koffi Olomide comme Didiston a profité de Koffi Olomide. Didiston a profité tout. Donc tout était ezala ki donc monde ya Koffi Olomide zaki monde ya Didiston. Koffi a tout fait pour cette fille-là, Didiston, au détriment d'autres enfants. Koffi a zako ki pe susubane mususu te. Koffi akipaka bana ne mususu te ezalaka ka Didiston. Banze mbonyoso Didiston, kokende boy Didiston, komema ye boy Didiston. Koso Didiston awa kala mingi te balbaki kiba soki ba poster que soki comment ça s'appelle? Soki période moko boy internet tomboka ki awa o bazoko ba poster bazui soki photo ya Didiston ya azako sala soki film ya porno, soki ya mutakala na Californie et tout. Ezaki fake news. Mais vous avez vu comment est-ce que Koffi Olomide s'est mobilisé pour ko yebisa batu oyo baza ko publier ba photo na basa l'attention sinon ta okangisa bango. Vous avez vu comment est-ce que Koffi Olomide s'est mobilisé? Comment est-ce qu'il a protégé sa fille? Vous avez vu ça? Mais c'est la même Didiston aujourd'hui qui se met debout pour combattre son père. Pour na ba sentiment ya maman na ye. Alia, ça c'est ce qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Il y a beaucoup de parents qui ne savent pas que ce sont des sorcières de la vie de leurs propres enfants. Parce que moi, non, bandi kotie na kata bitumba na yo boye, abundela yo bitumba ya sentiment. O eza bitumba ya chambre. Didiston ako bundela yo bitumba ya chambre te, bitumba o yona Koffi Olomide boza ko bundeza bitumba ya chambre, eza bitumba ya sentiment, bitumba ya bilengi na bino. Maintenant, tu veux envoyer cet enfant de se battre pour ça? Koffi Olomide na mwana na ye bazana relation en chambre te. Koffi Olomide na mwana na ye bazana relation ya mwasi na mobali te. Bazana relation ya père et fille. Tant que Koffi Olomide remplit ses devoirs de père à sa fille, c'est tout ce qui est important. Yo forcé Didiston a bundela yo bitumba ya chambre. C'est ça qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Ça c'est la sorcellerie inconsciente. Et tu vas détruire tes enfants à cause de ça. Bana mingi oyo baluka ko bunda bitumba ya mama na bango basuka mabe. Basuka mabe. Parce que bake ko bunda bitumba ya relation oyo eza ya bango te oyo bakoki même pas ko comprendre yango.
namoni batu mususu lelo parce que makambi ya Didiston oyo etoki lelo na YouTube kuna namoni batu mususu bazokoloba babi oh no omoni soki mama aza kolela bana na ye bazokomona ndenge aza kolela mikolo nyonso bana na ye bakotuna mama ozokolela nini il faut expliquer bana na ye tout nga natuni bino ba mama inconsciente les sorcières inconscientes boy tangu mwasi na mobali bazalaka na chambre bazokosala sexe mama azosepela na bilengi na ye wana abimaka na tongo na kata chambre aye koyebisa bana na ye kelelo papa na bino asalinga makambi elengi nayoki bien ayebisaka bango. Est-ce que les mamans, lorsqu'elles sont satisfaites sexuellement dans leur chambre là-bas, lorsqu'elles sont contentes des services sexuels qu'elles reçoivent chez leur mari, babi makakuna na chambre na bango, baya ko expliquer bana na bango na tongo babike, lelo makambu papa na bino asala kinga, asalinga bien naza contente, babi saka bango te. Ça veut dire que makambu ya chambre ya baboti et talibana te. Ça veut dire oyo bozali ko bundela kuna na chambre et que papa azali soi-disant azali infidèle papa komi kolala basi mususu et tout ça reste les histoires de chambre ezali solo na yo na mobali na yo oki ko partager yango na bana na yo te. Arrêtez d'être des sorcières inconscientes. La plupart de vous, vous êtes devenus des sorcières dans la vie de vos enfants. Bana na bino bakokende kolia ba drogue, bana na bino bakozala traumatisé, bana na bino bakozala malheureuse, likolo ya ba histoire oyo ya minene boza kopesa bango oyo baza na capacité te ya ko gérer. Mama congolaise, zala mayele. Zala mayele. Voilà maintenant, Alia, ou lia bondisa mobali na ye, Alia ou bien a affronté Koffi Olomide, abandi kotinda Didiston, et voilà Didiston qui commence à publier des bêtises sur le net. Didiston, pour ton information, hein, papa na yo azalaka na bana na ye mususu kala, papa na yo azalaka na bana na ye mususu kala. Mama na yonde abengana ka bana wana na pembeni ya papa na bango. Mama na yonde azako lingate papa na yo apesa bana na attention nyonso eko mepai na yo. Malheureusement sikoyo, lokola yona mama na yo bo décider bo team up, bo sala Koffi Olomide guerre. Koffi Olomide va aussi vous montrer qu'il a aussi d'autres enfants. Oui, Koffi Olomide va vous montrer qu'il a aussi d'autres enfants. Et maintenant, toi Didiston, tu dois maintenant apprendre à partager oyo babengaka attention wana oyo mama na yo apimela bandeko na bana ya mobali na ye ya avant. Didiston, tu dois apprendre à partager cette attention parce que Koffi Olomide c'est un papa et un père qui a le devoir de donner à tous ses enfants la même attention. Si ko baninga no bakome ozo attention olinyango olingite. Oh, mais pas un droit à attention, yo pose qui attention toutes ces années, tu as pris l'attention. Toutes ces années, tu as privé les d'autres enfants de leur père, de l'attention de leur père. Maintenant, tu dois apprendre à partager cette attention. Il faut comprendre que Koffi Olomide a d'autres enfants qui ont aussi besoin de cette attention. Minou a besoin d'attention à papa naye, même Aristote a comme mutu ba drogue, a besoin d'attention à papa naye akendeko tala nengeni ya kosali salisu bana naye. C'est comme ça. Eh, potela nga batu oyo. Potela nga batu oyo. Alia, yo moni yo yo oliembongo ya Koffi Olomide oliembongo ya Koffi Olomide mbongo ya Koffi Olomide moni ndenge ezokende kosila okokino lisusu te okimi ozwi mwana na yo Didiston ozokosa biso ke Didiston aza mannequin nzoka nde yo koma mama pimp okomi kokende kotambusaka Didiston na ba amirati kuna okende kolukele mobali ya sika mobali oyo ya mbongo po yo na ye bokende ko jembela lisusu kuna lokola boza ba parasite bokoki ko vivre sans ko lia mbongo ya motu te. Vous êtes des parasites, bosi bo liembonga Koffi, yona mwana na yo Didiston bo liembonga Koffi, bo sundoli siko Koffi Olomide parce que Koffi azali na lowest ya vie na esiko, n'est-ce pas? Bobi ke ba concert apote ko beta kali susu te, Koffi Olomide ko beta ka susu poto te, Koffi Olomide ko beta ka susu Amerique te, ça veut dire mbongo kiti. Lokola bomoni susu profit na bino skate bokozwa profit na bino lisusu, bo kimiye mama na yo asengi divorce akimiye mama na yesu kwa monike place na ko sala mbongo ya sika et ko sale pas Didiston abandi siko yo akomi pimp ya Didiston. Pimp ça veut dire ko chef ya ndumba nde ba benga ba pimp.
Oh, Alia, talakaka, il faut qu'il ko accompagner Didi Stone. Didi Stone azana no mwana muke, azako kende ko sala mannequinage. Didi Stone a 23 ans. Baninga ne mususu bazo ba contrat ya misala ya ba 18 ans, 19 ans, 20 ans, bakenda ka musala bango moko. Bakenda ka jamais accompagner na ba mama na bango. Lokuta. Bana o nyonso bazalaka bazo ba contrat watu mona tabana o yaba africain, yaba soudanaise. Bazo ba contrat ya modeling. Bafanda kawa na New York bango moko. Bafanda kana ba Milan, bafanda kana ba Paris bango moko bakenda kate bazako trembale na ba mama na bango. Jamais za lokuta. Ces enfants là sont au travail. Lelo Paris e bengi, lelo Londres e bengi, lobi New York e bengi, lobi baza busy, bazo kende ko sala musala. Mais oya Didi Stone koma chaque minute Didi Stone e wana na mama na ye bazako trembale to ebite Didi Stone asala ka musala wapi bazako trembale oh Didi aza mannequin mama na fois kende ko accompagner Didi aza na 23 ans azana besoin te ya mama na kende ko accompagner bakenda ko accompagner mineur mwana zali na moins 18 ans soka azui mus contrat ya modeling wana de mama na ya komi ko kende ko accompagner ye azana mineur azana moins 18 ans Didi Stone azana 23 ans azana besoin te ya mama kende ko accompagner ye. C'est que vous êtes en train de nous monter là l'histoire de Didi Stone ya kozala modèle wana eza lokuta. O Alia asi alie mbongo ya Kofi bosili si mbongo ya Kofi asala kasusu mbongo ebelete parce que ba concert esila tout ça na ba poto. Bon, Ali ana mwana na ye ba lokola baza ba opportuniste ba kimi Kofi Olomide siko Ali akomi komona ke il faut a pimp mwana na ye Didi Stone donc akomi sa Didi Stone ndumba ya sika po ye Ali silsa ki ndumba ali mbongo nyonso ya Kofi Olomide esili siko azokende ko luka esika nini ba kolia mbongo ya sika lokola baza ba parasite ba oki jamais ko vivre sans ko sac blade ya moto mososo. Abandi ko memekula na ba Emirat abandi ko memekula na ba Dubai po batu wana nyonso ba Dubai ba millionnaire wana ba mona Didi Stone balinga Didi Stone soki Didi Stone akangi millionnaire yepe a jembeli na sima Didi Stone bakende kuna bakende kufanda bali mbongo millionnaire wana nde ba mama ba pimpi basalaka batika kokosa bino on dirait zali ke o Ali aza ko accompagner mwana na ye na mannequinage Ali azali ko accompagner aucune fille o azwa contrat ya mannequinage na âge ya plus ya 18 ans mama na accompagner kaye ba accompagner seulement ba mineur. O Ali azali ko sala wana azali pimping, azali pimp, azali prostitution. Azali konikendo ko tika mwana na yena bamboka bele batala soki bakokanga millionnaire comme ça bakende ko jembela na sima millionnaire wana lokola balingi musala te bakendaki bango nyonso mibale ye Ali aboteli mwana na ye mwana lokola ye bizali na ye Didi Stone balia mbongo ya Kofi balie mbongo ya Kofi balie donc ba sac Kofi Olomide ba s'assurer que ba bengani bana Kofi Olomide nyonso mutute aza pembeni ya Kofi Olomide pour profiter ata na $1 ya Kofi Olomide. Ali alelo bonibolo bake Alia soi-disant Cindy Bebisele libala. Cindy Bebisele Ali libala te Ali ayebi ke Cindy azalaka wana depuis kala. Mais tant que ye Cindy azako kotela ye mbongo, ye azako lia mbongo ya Kofi Olomide, ça ne lui dérangeait pas. Alia comme si makambo au problème dès qu'il y a zomo na ke susu mbongo ezako kota susu nenge ezako kota libosote. Soit disant Kofi a abusé les femmes. Kofi a abusé les femmes. Namisu ya Alia. Ça ne dérangeait pas Alia. Elle s'en fout, cette fille, elle s'en fout. Cette femme s'en fout des bien-être de Kofi Olomide. Alia n'a jamais aimé cet homme. Elle s'en fout des bien-être de Kofi Olomide. Elle était là-bas pour les opportunités. Aliambongo à Kofi Olomide. Aliambongo à Kofi Olomide. Si ko basi si ko liambongo à Kofi Olomide yena mwana na ye. Kofi Olomide aza sumutu ya level na bangote. Bazoke desko na ba Emirat kuna kokendo koluka mamibali ya ba Arab. Yena mwana na ye Didi Stone. Ba luka millionnaire moko. Ba fandi sa ye. Ba lia ye mbongo. De musala zo sala. Tala, Alia, soko lizoko pimpi mwana na yo, Ozoko neko tika yena ba prostitution, neko teka ye, neko lukele marché. Eskabu neko kangarisha sika. Sala ya ngona malembe. Metika Didi Stone en dehors ya makambu ya libala na yo na Kofi Olomide. Ce n'est pas le travail des enfants de faire la guerre de leur mère. Non. Ezali musala ya banate, basala ba guerre ya ba mama na bango, pona kubundisa ba papa na bango. Ça, c'est ça qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Certains de vous, maman, vous êtes des sorcières de la vie de vos enfants. Ça, c'est la sorcellerie. Parce que, vous allez monter d'abord Didi Stone contre papa Naye. Lorsque tu montes Didi Stone contre son père,
Tu sais ce que tu es en train de faire? Tu es en train de monter idéologie moko nakata mwana wana ayi nakabamibali. Parce que Didi Stone n'aura pas de bonnes relations avec des hommes. Avec ce que tu es en train de faire à cet enfant, elle n'aura pas de bonnes relations avec des hommes. Parce que déjà, abandi déjà kuswani sa papa na yena makambo oya yebite. Déjà, nenga azali wana na mutu ya Didi Stone ayebi ki bamibali nyonso ya mokili baza batu mabe. Parce que yonde makambo za ko yebisa ye. Yonde makambo zali ko encourager mwana na yo nango. Ulia ya kosala ba part des choses kola kisaye ke oyo zali papa na yo relation bozali na yango ça n'a rien à voir avec ce que j'ai eu comme relation avec lui. Moi toi tu as eu les relations de mari et femme. Relation à bolingo, relation à sentiment amoureuse, relation à mbetu. Yonde ozali na na Koffi Olomide. Didi Stone n'a pas cette relation avec Koffi Olomide. Didi Stone a relation ya papa na mwana. Tant que Koffi Olomide remplit ses devoirs d'un père, c'est tout ce qui est important. Didi Stone, bima na kati ya kindoki ya mama na yo. Ta maman c'est une sorcière. Maman na azali sorcière. Ba mama oboko ya koloba ko bio, oui bana bazala kaka bongo bana ifo bazwa para mama bango be, bana bakozwa para mama bango te parce que na ba poto awa tomona kanenge bana ba para ba divorce ka bana batikali naître. Ba yebi ke papa zali papa, mama zali mama, baboya naki, mutu na muta salivi na ye parce que ba mama ya ba poto awa ba edika déjà bango, baza déjà na avance. Ba edika bango ke relation ya papa na mwana ça n'a rien à voir avec relation na yo na papa. Kaka bino ba congolaise bozali na makambuana ti lelo bozana makambuana soko boya na papa il faut s'assurer que ozui bana o weaponize bango o comme si bango lokola ba missile o tie bango liboso baba ndeke ko beta papa na bango masasi ezalaka te. Ça c'est ce qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Vous êtes des sorcières. Tu ne peux pas utiliser tes enfants à faire ta guerre avec ton homme, avec ton mari. Non. Tu ne peux pas utiliser tes enfants pour faire la mobile chantage. Non. Tu ne peux pas utiliser tes enfants pour na kolinga ko blackmail mobile. Oh soko sali boete na ko yebisa bana. Soki ndini okomona kutubana te, okomona kutubana te. Ça c'est la sorcellerie inconsciente. Vous êtes des sorcières inconscientes. Tanenge bas ye ali asali Koffi Olomide a isolé penda Koffi Olomide a longoli pembeni ya bana na ye nyonso pona ye ali ayeba ko maltraiter Koffi. Mais ali a maltraité Koffi. Koffi nenge bobande ko mona ye wana zakalo ko mutaliboma tambola ka sala ka n'importe quoi to so comprendre Koffi te. Koffi c'est un homme maltraité par Alia. Oui oui. Et les femmes qui vous maltraitent, ba stratégie na bango ezalaka les mêmes stratégies. Elle va chercher à t'éloigner avec tout le monde. Ako éloigner yo na bandeko na yo, ako éloigner yo na bana na yo, soko zaka na bana liboso, ako éloigner yo na bana wana. Pona mutu moko te amona ninga ni ako azoko maltraiter yo. Sima akosala yo croire que bao ya boteli wana nde mokile sukeli wana bangonde kaka bana. Pona nini parce que ayebi ke soka si azio ndenge wana na ba oya ye na ye moko. Moloka omeka osala ka likamba ko biso oh moni na ko yebisa bana. Siko yo ko réfléchir obi me bana ngana akala wana ya liboso na sina kima bango basi ba yinanga. Oyo pe bano pe lususu pe na perde bango. Na perde ba oyo te tika na kanga makaka na awa na bondela ye comme ça na perde bana te. Akangi yo siko komi esclave na ye parce que yebi siko faiblesse na yo ke lokolo si obebi saki na bana na wana mosusu oya ye pe donc ekomeli yo lokola kale kleboa oko bebi sa awate. Donc elle va se permettre maintenant de te rendre une vie difficile pour yebi ke ozo kokate ko se détacher na ba oya ye. Les hommes, vous devez être intelligents. Makambo ya Koffi Olomide eza ekosila lilote total anenge zokende. Parce que eko yamabe penze eko yamabe. Entre Ali na Koffi eko yamabe. Na moni batu mususu baza koloba babi o sere ya Koffi Olomide aye koloba makambo ya Koffi Olomide est-ce que eza place na ye basemeki. Écoutez, vous devez savoir quelque chose Si ton frère est maltraité et que toi tu vois que ton frère est maltraité, ezali devoir ya mutu na mutu pe protéger frère na ye. Oui. Ezali devoir ya mutu na mutu pe protéger ba frère na ye. Oui. Yo moi si moko kaka boye abandaka mikonyoso ko maltraiter frère na yo, ko bandaka ko maltraiter frère na yo. You know, à un certain temps yo poko se pela te.
Yo poko sepela te. Parce que oui, bah c'est mec qui bazaka problématique soi-disant, mais bah c'est mec qui n'ont pas bazar problématique, bah muso soupe bah problématique parce que bah mon a déjà bah comportement na bino nengeni bozali ko nyokola ba frère na bango, bah ko sepela te, nanga ko linga ko sepela ko mona frère na yemi ko nyoso nyoko maka. Nana ngwa ko sepela ko mona frère na yo ake ko bala mwasi wana ye a éloigner na bana na ye. Nana ngwa ko sepela ningwana. Nana ko sepela te. Namona ke frère nangai azalaka na bana na ye, azana bana na ye peut-être abala kate abota ka avant sima aye ko bala mwasi biso tozoka nsake mwasi wana na yoko mama ya bana sima mwasi yango ye alo ayeloigner bana wana pembeni ya papa na bango tant que tata mwasi oko sepela te parce que bana wana bazali ko trembler libanda wana bazali bana ya frère na yo bazama kila na bino yo tant que tata mwasi oko sepela te. Soko ozali tata mwasi, ozali komona mwasi wana ya sika ndenge ye, afani na kata ndako ya frère na yo, azali ko maltraiter bana ya frère na yo. Tant que tata mwasi oko sepela te. Oko sepela te? Boti kape oko se la basemeki makambu tout le temps. Oh basemeki, balinkola na makambu ya via batu, balinkola mais tata mwasi devoir na ye ezali ko protéger bana frère na ye. Nde epa na biso ba mushi, na biso bino epa na biso ba mushi epa na biso ba mushi. Devoir ya tata mwasi ya liboso biso to benga ka shangazi. Devoir ya shangazi ya liboso ezali protectrice des enfants de ses frères. Oui. Nde rôle ya tata mwasi epa na biso. Tata mwasi epa na biso azana pouvoir ya kosakana te. Epa na biso soki shangazi ya ye, batu nyonso baza kolenga. Soki tata mwasi epa na biso ya ye, mama na bino aza kolenga. Po yebi ke tata mwasi azana pouvoir. Azali papa ya mwasi. Elle a un mot à dire. Son devoir c'est aussi être la protectrice des enfants de son frère. So a moni bana ndeko na ye bazali ko souffrir ezali devoir na ye parce que azali tata ya mwasi. Bobenga ka bien yango boyo ka tata ya mwasi. Papa homme. Elle a un mot à dire. Bino basi ya mikolo bokoma soki ka komonika kake belle-sœur na yo tata mwasi akomi na miso akomi komona ke yo zoko maltraiter bana ndeko na ye yo obengani bana ndeko na ye pembeni ndeko na ye oh basemeki bazalaka kaka bongo basemeki balingaka basite basemeki balingaka komita na makambo ya bato non semeki azana lisu azako mona ndenge nini yo ye ko maltraiter ndeko na ye aye ko mona ndenge nini oye ko manipuler ndeko na ye biso entre biso na biso toza basi on se connaît très bien nous sommes des sorcières nous connaissons très bien. Les sorcières connaissent les sorcières. Yangwana biso basi entre les belles-mères et les belles-filles et les belles sœurs batata mwasi yango toyoka nakate parce que les sorcières reconnaissent les sorcières. Nous sommes des sorcières. Oui, nous sommes des sorcières. Si ko lokola yo za sorcière, olingi otika la sorcière yo moko poeba ko manipuler mobali wana bien, olingi obenga na ba sorcière ba mususu pembeni na ye, otika la yo moko poeba ko manipuler malam. Parce que oyebi ke soki bande kona ya basi basali wana, mama ne pe azali wana akomona makambo yo zali kosala, n'est-ce pas? Oh, sera kofiolo mide, aye koloba, aloba te pona ni azali tata mwasi ya bana. Dans cette déclaration, boyo ki makambu ya alobi ke oye na libalo lingi bana te. Mais elle a droit de le dire parce que comme on a tata mwasi, c'est papa femme, azali papa ya mwasi. Elle a droit à un dire. Na yebisi bino epa na biso tata mwasi azali epa na biso na bamushi tata mwasi azali très powerful. Et pas na biso na ba mushi tata mwasi soka ye na ndaku bino nyonso na ba mama na bino nyonso fo bolenga bozoko lenga po tata mwasi aye. Oui, faut yoka respect. Oui, respect parce que azali papa ya mwasi. Soki ya lobby il faut boyoka. Oui. Et pas na biso ba mama ba bonde la ba tata mwasi soka ye, tata mwasi. Tata moi c'est pas na biso azali protectrice. Rôle na ye liboso parmi ba rôle na ye liboso azali protectrice des enfants de ses frères. Siko bino loko bobosa na kaizali ke yo tango ye na libala. Oye ko bota oya yo. Peut-être okuta ki bana mususu déjà ba botama. Peut-être na kata libala na yo wana pe mobali no aza ko bota bana mususu. Yeba ke pona tata mwasi différence ya bana ezali te. Bana wana nyonso baza bana ya ndeko na ye.
Yo ko yate obanda ko lakisa ye ba oya yo. Ke yo, ngade mama na Didi Stone, ngade na mama na St. James. Tata mwasi yebi ke na Didi Stone, na Minu, na oya mukolo wana ya Koffi Olomide. Komo le nani? Koffi Olomide zana mwana ya mukolo, komo le nani? Bon, bana Koffi Olomide. Pona tata mwasi différence ezate? Pona tata mwasi bana wana nyonso bazali ndenge moko parce que bazali bana ya frère na ye. Différence ya ba maman na bango etali yete. Ce n'est pas son problème, ce n'est pas son rôle. Ezali rôle ya tata mwasi te aya kosa la division entre bana ya frère na ye parce que bana oyo mama na bango ye yo, mama na bango atako pesa ngai et tout. Wana ezali ba tata mwasi corrompu. Mais il y en a aussi hein, il y en a aussi ba tata mwasi corrompu. Oyo papa tata mwasi azomona kaka intérêt na ye parce que yo za na kata libala opesa kaye tata mwasi akomi contre bana ya bandeko na mususu. Ça ce sont des tata mwasi sorcières. Mais rôle ya tata mwasi ezali protectrice des enfants de ses frères. Malgré les différences de leur maman, elle est la protectrice. Moussala na ye ezali ko veiller sur les enfants de ses frères. C'est ça son rôle, tata mwasi. Donc, sœur ya Koffi Olomide tango azala koloba, aza na pouvoir, aza na droit ya koya koloba. Parce que lobeli yango ke ye ali ya tango ye alingi bana te. Ça veut dire eza souci na kata famille na bango, eza souci. Parce que ba papa wana bazalaka soki abota bongo libanda et que mwasi na ye oya ye ko bala alingi bana na yete, bana ni faut bazwa responsabilité bana wana. Et comme ba tata mwasi. Parce que tant que bana baza ko trembale koma oh boke ne pas tata mwasi na bino bo mandoli pas tata mwasi na bino ba mibali mususu omona kutu asali na ba arrangement pas ya ser na ye enda koma ko lambela bana na ye oyo ba fanda kalibanda po bana ngo bakufa penza late siko ba tata mwasi bakoma no mituna siko frère na biso abala pour quelle raison? Parce que abala ki pona azwa mama na libala, mama asangisa bana afandisa bana, n'est-ce pas? Siko tata mwasi bakomi komona yo frère na bango abala, mais mwasi di ngapa tana za tata mwasi na kosepela te. Nga so frère na nga abali mwasi oyo alingi bana na yete na kosepela na yango ata mukete. Na kosala ngape nyonso ti libala wane kokufa. Oui, na kosepela nango te. Oui. Parce que yo babali yo po ya kokoma sikoyo mama. Yo bakuko bala yo te sima frère na ngai aya ko négocier pa ina ngai po bana na ye mususu baya ka kolie pa ina ngai. Siko ti musala na yo ya kimwasi ezalini nakata vie ya frère nanga. Musala na yo ya kimwasi ezani. Balo te. Oh bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko mibali na bangote. Balo te. Soki ba rapprocher wana oh aza kokota ménage ya batu na avec raison parce que ngai masawa soki frère nanga abali yo et que frère nanga zalaki na bana na ye mususu expectancy nanga zali na ko expect que yo oye sikoyo ko remplir rôle wana ya maman. Ça veut dire oye ko koma mwasi et maman ya bana oya yo ko bota na bana oyo kutaki. Frère nanga ko kobala yo te sima frère nangai bana na ye mususu bafanda libanda batelengana sima frère nanga aya komona kangai po apesa ngambongo na lambela ka bana na ye mususu libanda ego simba te na kotuna ye pourquoi balaki alors pourquoi tu as une femme hein? Pourquoi tu as une femme pour na ya ko remplir ba devoir oyo siko ngai tango na bando ko lambela bana frère nanga mususu. Ça veut dire que nga pe déjà mêlé na kati ya ménage parce que tokomi ba manager mi balé nga na geraka bana frère nga mususu yo mwasi yakati o geraka bana na yo siko tokomi basi mi balé parce que nga pe ba pesa nga salaire na gérer bana na mususu siko tango nga na koloba parce que nazali ser et comme yo akota ka makambo ya libala ya bato mais parce que toi tu n'arrives pas à gérer ozoko ka ko gérer libota te ozoko ko gérer te. Ça veut dire que il faut tout ça la makasi, tout faire yo refouler, dégage. Parce que ta place n'est pas ici. Oui.
ndo mona ba sœur mususu ba belle sœur mususu soki mobali ya boyo donc frère na bango aboyo ba belle sœur ba kokotela yo kutu te bon débarras parce que ba yebi ki yo za ki problème ya frère na bango tu a été un problème donc ba kokotela yo te. Oui, parce que ma belle-sœur mususu bazalaka au mona soki kaka belle-sœur azwa taka moi problème kaka mukebo na frère na bango au mona ba belle-sœur nyonso baye babandi ko sa frère na bango tika makamboyo eza yo. Pourquoi? Parce que bayebi ke moi si wana azali valeur ajoutée na kata famille na bango wana aza ko sangisa aza ko donc aza na ba valeur ya moi si alibala. Mais yo, Ali akei ba belle-sœur ba sepeli. Pourquoi? Parce qu'Ali a sangisa ki bana te frère sœur a Koffi Olomide alobi yango. Alobi yango. Bango ba fande kaka bando zela kaka un jour Ali yango akende na ye bon débarras. Mais muta o souffrir na makambo yo au moins Aristote mwana Koffi excusez-moi mwana Koffi Liboso akoma muta ba drogue parce que azaki na manque ya papa na manque ya attention ya papa na ye à cause ya Alia au moins banana de bakoma ki na kati ya drogue muta okoma na kati ya drogue siko ekozala Diddy Stone parce que Diddy Stone amesana kate ko partager attention na papa na ye papa na ye komi kopesa bandeko ne mususu attention Diddy Stone akozwa kiol. Parce que eza monde ya sika amesana biloko ya ndenge wana te. Et puis bano ya oyo bano lokola ba Diddy Stone lokola mamane aza ko pimpi aza ko komse lokola kizengi boy. Diddy Stone yo kala mingi te yo koti makambe mama na yo kala mingi te okoma mari de nuit ya mama na yo bokomi ko tambola bitambola yo na mama no bozana Dubai yo na mama no bozali boy. Diddy Stone na âge na ya ba 23 ans baninga no bazaka ba petit copain. Oui na âge na ba 23 ans baninga no bazaka ba petit copain baza ko sala moi vie na bango na ba petit copain na bango yo komi mari de nuit ya mama na yo na âge na yo na komi mari de nuit ya mama na yo. Without her there's no me, there's no me, there's no her, there's no her, there's no me. Na âge na yo wana Diddy Stone okoma mari de nuit ya mama na yo. Les enfants de ton âge sont en train de faire leur vie. Elles ont leurs petits copains. OK? Baki pa vie ya mama na bangote. OK? Diddy Stone yebisa mama na yo ayeba ko bunda bitumba na ye moko ya bolingo. Parce que tango akenda kolinga papa na bino atunaka opinion na bino te. Tango mama na bino akendolinga papa na bino ayeba te ke Koffi Olomide za aventurier za musicien. Si ayeba ke Koffi Olomide za aventurier musicien. Koffi Olomide za mobali akofana na basi te. Mais bokendaka ko bala ye bondimi abala bino pona nini. Soki boyebi ki aza mobali afandaka na basi te. Mais c'est un musicien. Bondimi akaya bala bino pona nini. Diddy Stone mukolo mama na yo akendaka kondima libala ya Koffi Olomide atunaka yo opinion na yo te. Donc mukolo Koffi Olomide na mama na yo baboyani bazana besoin ya opinion na yo te Diddy Stone. Bazana besoin ya opinion na yo te. Parce que makambo ya libala ya batu ezalaka secret ya batu mibale. Makambo bango bazoko bundela wana makambo ya chambre wana eza secret na bango mibale. Ça n'a rien à foutre avec toi Diddy Stone. Lorsque les gens là se sont mariés, ils ne t'ont pas demandé ta permission. Tant baza ko boya na ezali place na yote obana ko yebisa bango soki ba ko boya na ndenge nini soki ko mata ndenge nini soki ko zonga ndenge nini. No Diddy Stone, welcome to reality bitch. Papa na yo azalaka na bana mususu avant yo. Papa na yo azalaka azana fille avant yo. Toi tu n'es venu montrer Koffi Olomide rien du tout. Koffi Olomide a ko apprendre loko moko te na bino. Avant yo Koffi Olomide azalaki na mwana na ye minu ayembela ye nzembo elle et moi Miss Univers eza minou. Donc toi tu es venu ajouter. OK? Tu es venu t'ajouter. Donc il faut pas que ça l'amalgame mon bien semblant, c'est comme si eza biloko ya sika te. Soki mama na bino atikala jamais ko bisa bino vérité que papa na bino azalaka na bana mususu. Yeba que papa na azalaka na mususu. Mais comme vous êtes des malhonnêtes, tu savais que ton papa avait d'autres enfants parce que papa na yo ayemba bana ne mususu. So continue with Diddy Stone. Welcome okokoma na welcome na monde ya drogue. Okobana komela ba drogue pona kolinga ko calmer ba souci na yo o mama no alingati ona kati ba souci na ya bolingo alingati ona kati. Talanga bato.
Talanga bato. Moi, lokola Didi Stone qui a tout profité de Koffi Olomide. Qu'est-ce que Koffi Olomide n'a pas fait pour cette fille-là? Hein? Au détriment de Yabana Nemososo. Qu'est-ce que Koffi Olomide n'a pas fait pour Didi Stone? Au détriment Yabana Nemososo. Didi Stone, omoni mutu azana mutu lelo akiko bundisa Koffi Olomide. Ezali Minou. Ok? Minou wana sœur na yo wana grande sœur na yo Minou. Yenda akiko bundisa Koffi Olomide biso to comprendre. So lelo Minou aye koloba ke papa nanga salanga boya pesanga boyete aza ingrat. Wana to comprendre to koloba oui. Moi naza na raison ya ko déclarer ba droit na ye parce que Koffi Olomide eza comme père aza na devoir ya ko servir bana na nyonso. So ya lobi ke papa na servir ka yete yango akoma boye to ndimela ye to koloba oui. Aza na droit ya ko réclamer. So ki Aristote aye ko réclamer koloba papa na ye mabe toki kopesa ye moi raison. Tobi mais oui, papa yo atika Aristote abandonna bana likolo ya mwasi, abandonna mwana atika mwana. Ye to ko comprendre mais yo te Didi Stone. Koffi Olomide t'a tout donné toi Didi Stone, tout. Apesa yo tina kombo, apesa yo tina ba abonné na Facebook. Apesa yo tina ba abonné, ba abonné wana nyoso na bongo sa likolo ya kombo ya tata na yo. Hein? Toi, tu ne peux pas venir écrire ton père n'importe comment. Olo bane kezali bon débarras. Dis, tala mwano. Alinga mi comme ça mari de nous ya mama na ye. Yenda bandi ko bunda bitumba mama na yo. Comme mobile ya mama na yo po bondo bundele bitumba na ye. Toi, tu vas devenir mari de nuit de ta mère, toi. Na âge na yo wana bana ba 23 ans bazala ba petit copain. Yo komi mari de nuit ya mama na yo. Lelo yona ye wana na Dubai. Yona ye lelo wana Bokebo. Yona ye mari de nuit. Okokoma mari de nuit ya mama na yo. Mutu moko te ya âge na yo wana tambola kana mama ne bitambola tambola. Ba jeune fille ya âge na yo wana bazali ba indépendante baza ko sala ba vie na bango bana ba petit copain. Lelo to ki azu petit copain yo 2 ans après ba boya ni azu petit copain mususu wana ndenge wana za ko apprendre ndenge ni ya ko vivre na mibali. Oui. Yo okomi kaka me, if it's not me, it's not for her. It's not for her, it's not for me. It's not for her, it's not for me. Mari de nuit. Mama na okomisa yo mari de nuit na ye. Boko koma ba lesbienne na kati ya monde ya molili bino mbale. Fanda calme bitumba mama na yo etali yote. Tika mama na yo abunda bitumba na ye. Soki mama na alingi ko bundisa Koffi Olomide, yebisa ye mama va faire ce travail là toute seule. Moi je n'étais jamais mariée à Olomide, donc je ne peux pas me battre sur ces terrains là, eza terrain ya sentiment ya bolingo ya mwasi na mobali ya mbeto. Toi, tu ne peux pas te battre sur ces terrains-là. Yona Koffi Olomide bozana bolingo ya mbetu te. Aza tata na yo. C'est ton père. Vous n'avez pas ce genre de relation. Relation maman na yo azali kolelela wana azali relation ya bolingo ya mbetu. Ok? Toi, tu ne connais pas tu n'as pas ces sentiments-là. Ozana ba feeling wana te. Nenge nini obandi ko bundela biloko o comprendre te ezani. Regarde-moi ça. Okindokite. Ça, c'est la sorcellerie inconsciente. Oyo pete ya ba papa ebele, ba papa ba congolais surtout, oyo bozalaka soko zui mwasi ya sika, oza ko banga ye, oza ko lela ye sika, ba bote ebele, obandi ko négliger bana na yo ya kala. Ete ya bino ba papa congolais. Ba négligaka bana te likolo ya mwasi. On ne néglige pas ses enfants à cause d'une femme. Non. Po mwasi akoki koboya yo, me bana baboya ka mutu te, mbana eza makila, bana bakoki koboya yo te. Mwasi akoki koboya yo pe akangi bisaka liembongo no pe akangi bisaka pe akeina ye mokolo esili. Oui, me bana bakoboya yo te. Okoboya bana na yo te ko s'éloigner na bana na yo, ko négliger bana na yo likolo ya moi ozui mwasi ya sika. Non, ezalaka te. Bo banda ko réfléchir. Soko zui mwasi ya sika o azaji na ba tendance wana ya kolinga ko séparer ona bana na yo, kolinga ko lakisa ke yo bana na ende bazali spécial ba o ya yo ya kalabaza spécialité boya ye avant et comme la yo trop tard. Taninge komeli Koffi Olomide trop tard. Ali aye aliye mbongo akomisi mwana na yepe machine neti ye to lia tata na bino. Tala nenge Didi Stone na alia ba liye Koffi mbongo. Balie Koffi mbongo, balie Koffi mbongo.
Alia ne se souciait pas de bien-être de Koffi Olomide. Aucun jour, Alia a accompagné Koffi Olomide dans les malheurs. Aucun jour. Aucun jour. Yazaleka kama si ale meilleur. Kolia mbongo bata azalokola nani babenga onini. Parasite. Azako siseye kaka mbongo. Siseye mbongo. Pesa mbongo boye pona Didison. Pesa mutuka. Pesa boye pona Didison. Pesa. Ba Monique Koffi Olomide ba concert e bandi ko ekozala lisusu mingi te lokola ba poto bakangi banzela concert ba moni machine na bango ATM bande ko zwela ka bango mbongo ko zwela ka bango mbongo e diminuer moyen ko lia lisusu mbongo ndenge baza ko dépenser ngo zalite ali asengi divorce. Mama mabe une sorcière azu mwana na ye azokosa batuke mwana azali modèle nzonga na azokozo mwana azako pimpier abandi ko tambusa ye mokili momba ko kende ko lukala ba mibali ya ba arabu. Ali aza pimp, aza kolukela mwana mobali ya sika. Parce que epa Koffi Olomide lokolo ba bandokolia lisusu kuna te. Il faut bango ba maintenir lifestyle na bango na ba mesana. Yana mwana na ba mesana lifestyle ya luxe sans travailler. Abandi ko pimp siko mwana, yako mi pimp ya mwana na ye ya sika. Kumema mwana ba amirati kuna kondo kolukaka ba mibali ya mbongo po Didison akanga millionnaire comme ça yena Didison bakende ko jembela lisusu lokola basi ba silisi mbongo ya Koffi Olomide bakende ko jembela lisusu na sima ya millionnaire moko boye balie tita ba kokufela wana woko sabiso Didison azali modèle Didison aza modèle yango mama na yaku moi Didison azana na besoin ya mama na ye yango mama na ye azako me mama maka ye pona mwana akoki kokende ko voyager ye moko wana boyete na kata ba contrat. Didison a 23 ans bana ba âge ba Didison wana ba vivre ka bango moko bakenda ka misala bango moko mwana nini ya 23 ans mwana mama na akenda ko accompagner na musala parce que musala eza musala to matato kita. Tout ce bénéfice of the doubt qui a zali ta modèle. Musala eza kaloko la jeune fille nyonso ya 23 ans kola mukanatonga ke musala. Mfini ni bomona kama mama yake na ko accompagner na musala na 23 ans. Po ngana yiba mannequin bele oyo ba utsa bango mena ba Soudan kuna, ba Soudanaise, ba ya awa na ba age ba 18 ans. Ba fandi na New York bango moko. Oyo kalelo azana Milan, lobi azana Paris, lobi azana New York, lobi azakuna bazoke neko sala ba défilé bazongi bafandi eska bafanda mutu takenda ko accompagner bango mama na mutu mungo takenda ko accompagner bango jamais to mona ba fiana bazako tambola na ba mama na bango o bazali ko accompagner bango parce que azana na besoin ya mama accompagner ye. On accompagne que les mineurs so azana moins ya 18 ans. Mutu nyonso akopesa yo contrat ya musala okende ko sala modeling bakoloba ke adulte il faut accompagner yo. Adulte akoza la mutu ya 18 ans. 18 ans 19 ans. So yata na ndeko na za na 19 ans, bwana aza considéré même kozala adulte. Donc seulement un mineur nde akoki kozala accompagner na adulte. Mais Didison na 23 ans, Didison na za na besoin te ba accompagner ka ye lokola mwana muke. Donc makamwana ali azali ko sala wana boka nsateki biso toza bazoba te toza très éveillé na kata makambo ya showbiz. Nous connaissons comment ça marche. Didison a 23 ans na besoin maman ya accompagner ka ete. Maman ya zako ne ko accompagner parce que ayebi makambo bazoke ne ko sala pimping. Maman ya zako ne ko tambuse mo kilimumba po ba kanga mubali ya sika po lokola basi ba lie Koffi Olomide mbongo Koffi Olomide nyoso esili na maboko na bango ba ke ne ko kanga mubali ya sika mobali wana comme ça ye ali na mwana ne Didison ba kota libala ya sika epa ya millionnaire moko boye ba lia mbongo kuna. Ndamu sala ali azo sala mikolo. Parce que aokoko ofanda boete, aokoko kende musala te. Elle n'a jamais travaillé, elle n'a jamais voulu travailler. Akokende ko mesani sa Didison pe musala te po amesani si Didison musala vi wana ya musala te. Didison amesani vi ya luxe. Migonso babande ko sak papa na bango mbongo, sak Koffi Olomide mbongo. Les pauvres Koffi Olomide. Nasi na pesa ko deja konsenga bi omoni kama mbongo na onda mbwana etikali fanda na yango ko bato yo bas sise yo lisusu te parce que Didison na mama na ye bazaba ingrat. Didison na mama na ye bazaba ingrat. Tout ce que tu as fait pour ces gens-là, Koffi Olomide, tout ce que tu as fait pour ces gens-là, tu as abandonné tes d'autres enfants à cause de ces deux-là. Les deux-là t'ont cissé l'argent comme pas possible. Tu as investi tout dans les deux là. Bangonde babandi ko komayo siko lelo na Facebook. Attention qu'il bala ngwe kufaki. Alia, tout ce que tu as profité chez Koffi Olomide, tu n'as jamais travaillé. Tu vivais qu'une vie de luxe.
Tout ça qui a profité chez Koffi Olomide, attends que tout ça et Sili, il fallait qu'on fasse calme quand même parce que Oyebi quand même tu as vécu une belle vie chez ces messieurs-là. Tu as vécu une belle vie. Vie est difficile peut-être mon bal est trompé yo, mi bal nyonso ba congolais ba trompaka basi na bango, na ba o baza ba mpiaker ba trompaka. Na ba o baza pe na ba mpiaker ba trompaka basi na mon pe basi na mo ba fandinye. Mais toi tu as quand même vécu hein. Allez, tu as vécu. Au liembo Koffi Olomide, au liembo Koffi Olomide ngo lingi. Tu as vécu comme tu voulais vivre. Mon bal tu as vécu une vie de luxe chez lui. Tant bobo yani, fanda quand même n'y soit reconnaissant. Yeba quand même tu as bien vécu à côté de ces messieurs. Quand même yo alia. Fanda n'y soit reconnaissant. Tika ye quand même ay all bakebo quand même libana nanga Koufi, quand même j'ai vécu une très belle vie. Dis la vérité à tes enfants que quand même tu as vécu une très belle vie à côté de Koffi Olomide. Ngana ye si mais ça reste votre papa. Allez, atika le papa nabino, bo continuer relation na papa nabino, ngai pe vi na ngai, na kendo luka vi na nga mosusu. Mais yo maman mo komi ko instrumentaliser banana yo. Okomi ko instrumentaliser banana yo ko weaponize banana yo ko sala bango lokola instrument ya guerre. Papa kene ko bundisa papa na bango, sorcière inconsciente. Ça c'est la sorcellerie on za kindoki. Naza ko décourager omoni bizaleli o ya bino ba mama ba congolaise naza na bino mayele ngana ko bana ko pesa bino tante ngana za pasteur te yango bino ba mama congolaise bolinga ba église parce que ba pasteur bazoko ko aider bino te ba pasteur za batu moko baza ko aider bino te soko ki ko lelela makambo ya buzoba mama nyonso za satana nyonso za satana mobali wana za satana ndia kotela ye moi basi na mususu baza ba satana ngana za na tawana te ya ko bana ko bisa no makambo ya satana. Moi, je vais vous dire ce que vous devez savoir. Ce qui vous ont détruit toutes ces années là-bas, ça une vérité. Moi, je vais vous niquer sur vos derrière. Vous êtes des sorcières inconscientes. Bon, moi, qu'on laisse boza, sorcières inconscientes. Ce que vous allez, moi, si oyo, vous allez instrumentaliser banana yo contre papa na bango, vous allez sorcière. Tu es une sorcière inconsciente. Parce que vina yo ya chambre, vina yo ya mbetu, ezali banana otene bango bundelo yango po yona tata ona tango bozalaka bien tango tata ona yona ye bolala na chambre kuna bo sali sexe apesio bilengi obimaka te na tongo na oye sabana les enfants venaient j'ai à vous dire au monenge de lelo nena la muki na sengo boy tata na bino apesa kinga biloko oye sabana no biloko nengwana te boni soki bébé libino allez obandi ko recruter bana. Tata na bino tala makambo salingai, tata na bino tala makambo salingai, tata na bino tala makambo salingai. Obandi ko pesa bana bambeli. Eza lokola mama moko ala muki na tongo akoti na kuzina zuzui bambeli apesi bana. Tata na bino tala makambo salingai. Bobandi ko milelisa lokola milelisa lokola bandoki. Obandi ko milelisa. Ngaye bana pe baebi les enfants ne savent pas quoi faire. Ba monika ka mama za kolela. Allez, lokola so pesa ki bo bambeli bambeli penza ya cuisine te. Donc opesi bango penda bambeli ya molimo. Bana ba keisi ko bandi ko tuba papa na bo bambeli. Tuba papa na bo bambeli. Yo fandisco zo sepela. Bana ce sont tes enfants qui vont faire ta guerre. Tu n'as pas honte? Vous êtes des sorcières, vous. C'est ça la sorcellerie inconsciente. On décourage. Bizarrelo est à décourager. Nous allons vous décourager jusqu'à. Bizarrelo est à décourager. Toko décourager bino. Si matin on bana no bako beba parce que yondo baby si bango. Tant on bana no bako beba o bandi ko kendo luka ba passer ba sala ka délivrance. Alors que yo moko bizaleli na yo oyo nde baby si bana na yo. Parce que bizaleli oyo ya ko weaponize bana. Po ba kene ko bundela yo bitumba oyo ya bangote wana et comme e baby sakabana et me makabana na banzela ya mabe et makabana na ba drogue. Parce que regardez vous-même. Bitumba wana eza tellement makasi yo moko ba mozoko ka maîtriser yangote. C'est pourquoi vous plairez comme des gamines. Lokola gamine mobali makambo azo salanga mobali makambo azali ko salanga yo moko za mukolo tu es incapable de gérer ce genre de sentiments. Maintenant tu te rends compte tu veux maintenant donner ces sentiments aux enfants. Bana mike ba ko gérer makambo wana ndenge nini to ba ko gérer makambo wana te obandi ko tinda bango bana balobisa papa na bango mabe
So bana balobi si papa na bango, oh, boy vite ki papa na bino asala kinga boy. Boy vite ki papa na bino asala kinga boy. Et comme quand olingi bana ba sala kan, bokomi batu ya ba kan mi bale na ndako. Mama na kan ya bana, papa atikali ye moko isolé. Quelle sorcière! Quelle sorcière! Bofani na kati ya ndaku, mama komi na kan na bana na ye baza na kan moko. Papa atikali ye moko isolé. So papa lingi aloba boy, yo kolobela biso boyete. Yo tala ningo salaki mama na biso. Pere. Mais eza bitumba ya papa na mama ndenge ni bana bakoti na kati. Ndenge ni bana bakoti na kati. Bitumba ya chambre, bitumba ya saucisse, bitumba ya sausage, bitumba ya peanuts. Okoti si bana na kati. Tu es une sorcière. Oza ndoki. Sikota bana bakoka ko gérer makambo wana te. Et puis bana mingi tellement ndako komi toxique bana bolingo kufana na ndako te ou bien bana ko gérer makambo wana te bakoti makambo ya drogue et comme les soso Satan a visité ndako na yo. Satan a visité ndako na yo. Ou bien yo moko ndo o créer yonde Satan ya ndako na yo moko. La plupart de vous, vous êtes des sorcières. Vous êtes des sorcières. Vous êtes des sorcières. Bino watu wazo koloba bio ndeko akofiolo mide azana droit ya koloba ya koya koloba makambo yo azana droit ya koya koloba aza kombo na ye tata mwasi. Et lorsque les droits des enfants de ses frères sont bafoués à koya kolobelango parce que kombo na ye tata mwasi. Vous comprenez? Tata mwasi pa na biso babenga ka shangazi. La protectrice des droits des enfants de ses frères. Oui. Azana droit ya koya kolobela yango. Tata mwasi azana droit ya koya kolobela bana ya frère na ye. Parce qu'ils ali rôle na ye ya koya kolobela bana ya frère na ye. Aza protectrice na bango. Oui. Donc so ki sere ya Koffi Olomide a mona ki nenge ali a maltraité bana frère na ye. Nenge a linga ki bana frère na ye te bakoma ba bandi ba voyou bakoma libana likola ya alia azana droit ya koya kolobela yango parce que kombo na ye tata mwasi. Donc papa ya mwasi azana droit ya koya kolobela ngona nko. Oh basemeki. Si toi tu étais en train de gérer cette famille, ce qui est à gérer famille wana bien, à gérer bana ya mobali na ye bien, de basemeki ba ko lobela ngote. OK? Boy ça dit Didiston boye, amesanaka déjà que papa na ye eza devoir ya Koffi Olomide pe apesa bana wana mususu attention. Toute la vie ya Koffi Olomide depuis ali ayaka na vie ya Koffi Olomide za opesa bana mususu attention les sous-souté. OK? Ali akeye parce que Koffi a remarqué que malgré Ali a séparé qui na bana na ye, Ali aza ingrate na mwana na Didiston baza ba ingrate azongeli bana na ya kala. Akene kopesa bana lokola balwaka il n'est jamais trop tard pour faire mieux. No one is an angel, but it's never too late to earn your wings. Donc, Koffi Paza angité, mais ce n'est jamais trop tard à l'ouka ko se récupérer na bana na yakala. À l'ouka ko se réconcilier na bana na yakala. Parce qu'il y a Monique, Ali a cosa qui est, malgré tout, a pesi bana Didiston tout, Didiston aza ingrate lokola mama na ye. She's a fucking bitch. She's a little fucking bitch. Aza ingrate lokola mama na ye, Koffi azongeli bana na yakala. Azongeli bana na yakala kene ko senga mamo pardon. Tangwane etikale liye muke ya na vina ye wana muke a passer ngona bana na ye mususu. Oui. Akende ko récupérer bana na wana mususu. Didiston pe ayeba, ça veut dire quoi? Avoir un papa absent. Oui, parce que ne maman elle a fait comprendre que papa n'a commis absent. Didiston en a 23 ans, Zan son a besoin papa pendate na vina ye pour l'instant, mais baninga ne barata papa na bango depuis bazeba na mike. N'est-ce pas? Bango bana droit papa na bango pe a pesa bango attention. Bango bazana droit papa na bango poster bango na page na ye. Papa Koffi a posté minou na page na ye comme les Didiston et comme les Didiston makam problème. Donc Koffi Olomide azana droit ko poster bana ne mususu te. Ezaka ka Didiston. Didiston to tio yo misapi. Yona mama na yo to tio bino misapi. Go to hell. Yona mama na yo to tio bino misapi. Get the fuck out of here. Tolembi bino, tolembi komona bino, tolemba pe, ngape na lemba na nga komona bino depuis kala. Didiston na mama na ye, bazalaka jamais my favorite. Parce que na yebe baza batomite mama be. Babenga na bana Koffi mususu. Baza batomite mama be. Go to hell. Boke na hell.
boluka ba équipe mususu oyo bako encourager bino biso to ko encourager bino te libala wana ya Alia na Koffi Olomide Alia azali ko deserve libala wana tamukete ake kuna a maltraité Koffi a maltraité bana Koffi a komisi Koffi bandi a komisi Koffi le sous voyou koleka OK donc baba ya Alia on n'a pas besoin de toi Koffi a kende ko se réconcilier na bana na ye na famille na ya kala comme ça yo kende ko sala bana na yo babandi bakoma babandi asika OK Didi Stone lokola a décidé ko koma mari de nuit à maman na ye a memaka ye ba place without her there's no me without me there's no her bogendo sa ki mari de nuit na bino ya bokoma ba lesbienne na monde da bino ya sika abona tender sali bye